Apôtre Paul a lobi, tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Or, si nous sommes enfants, nous sommes aussi héritiers. Héritiers de Dieu et co-héritiers du Christ. Nous n'avons point reçu l'esprit de servitude pour être toujours dans la crainte. Abiézer, fais-moi voir ta gloire. Papa na ngai bongonga na nyokwa ma kosonyo kwa mako na ngai minyoko ya nini anini Salomo kota bokonzi na pati te lokola David atongela chunda kota Abraham apesa kyo libonga esika ya lisi kusukuta nyongo kona ngai Jamais, jamais, moi, je ne vais pas faire de la vie. Yes, yes. Aïe, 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 aïe. Aux alamois, je domination. Aïe, banako, Lole confirmé lokola na batemi ya Jésus Colombe kiti na domination lole lobi Celui-ci est mon fils bien-aimé Esaïe a prophétisé On l'appellera admirable Conseiller Dieu puissant Père éternel Prince de la paix Et banda boni na sala récite zalate Mon père, Moussa, nzoka papa, la ngaye. Ozana pouvoir ya bo visite futur na ngaye. Pesanga identité valable na loba pe na bato. Yaya, souviens-toi de moi. Oh. Yaya, eh. Souviens-toi de moi. Oh. Aïe, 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 aïe. Aïe, aïe. Ma kambolo batina ngaye banguna baye byango banguna baye byango balinga katena pema yaya bila kyolo bina ngaye banguna baye byango banguna baye byango balinga katena pema papa bakomi ko nguluma yaya na nusalite roi de salem solo lungisa ngaye azara kufie Azara kufie, patina motema, koloba kia kokufate, bato inga kamingi, basuki na pasie, eklizo tika ki talandenga komyo nila, yaya, makambolo bakito talanzo te lembie, elembi na minyoko, salolo nisangae, na lembi ndena zoto, kiswari zalie, Espoir est allié, espoir est allié. Olo baki na pele la kayo yo koyano langaye. Zote konyo banga kola na nangomba na malili. Yaya, zote lembie, yaya na nusalite. Fesanga makasi, nakoba na kosambela. Yaya, zote lembie, yaya na nusalite. Fesanga makasi. Na kobana kosambela yaya, souviens-toi de moi, Zambé, aïe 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 aïe. Ndanga na tsofe, ndanga, ye, ndanga na longa, ye, ndanga na tsofe, yawe, ndanga na tsofe, yeswe, ndobanga na longa, ye, ndobana yonde. Kambisi na munyama Itumba ya satana Lubamba na longa Loba seri, loba moko yawe Longisanga yawe Longisanga yawe
ngai ya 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 nde otondi seki Davide na nguya na yo alonga bitumba ya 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 nde otondi seki Moise akabola kimaye ya ya otondi ngai na fami na nga na yebi ndenge tosambelaka ye tozotondisi nga te papa na kozuka wa J'estime que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui sera révélée pour nous. Merci.